Bande kona ngadio subo yo kampela ngalema. Kovo masola na zaye ko betazol binome banyene. Ba master ba Jean-Claude Van Damme na bangolo na Chateau Rouge ba zaye ko melani na bangolo bokilo. How are you e komisaria makambo je ya kokanga na machine de guerre ba torola. Pona zala en bref ba take ba kongole pe ba replike. Apparemment mundi mora zui système a wang yu et puis vore mora koufi. Bino mo boye bine le gara. Donc moutou na moutou a avancé. Oh, tu as un numéro nae, a prononcé phrase au tokomi na papier wana. Numéro 1, le gars li bosso yo. Fufuna matembele, ya danger. Numéro 2, le gars li bosso. Fufuna matembele, ya danger, surtout sur madame, on a un Dakar, le ben na fufu fa. Jonga na place nous gizengi. Numéro 3. Matembele sai sondeni. Bandela boni boy. Olobi nini? Nalobi bandela. Fufuna matembele aso ki danse mo bambi landeni. Numéro 4, le gars liboso. Fufuna matembele ya danse. Numéro 5, le gars liboso. Fufu na matembele ya danger. Eh, koka moi, ivoirien koufi innocent. Soki nani yango atindaki. Likolo ya ba bêtise. Soki nani yango atindaki ya na minito sozo kanga. E koufe nango te boma moto. Tu le fais, pardon. Papi Jo, inspecteur Makaya Banganda, a la question opposée à Baken. Makaya Banganda. Répondre bien, toi nous maïele yo. Bon maïele. Bino li bosso bo ramaïele, zelanan. Na yoka yeko la nanda kwa poa mwa sino bengana kiyo. Depuis ton ona na medichite. Po la pat. Omouni yo anda wuna. Non, lo ba bien te so na medichite. Nana zoe bakala, so bakangi moto. Ba ochele li pabaka desa na mwa boudin na kati, pas so la bien. Mama o ya onto. Omi la kafe li pe ate. A omona na pale na ya. A cause de ce sumba. Mais il faut que je fasse une fenêtre. Je suis là pour que je fasse une fenêtre. Je suis là pour que je fasse une fenêtre. Comme on a dit Farid, je suis là pour que je fasse une fenêtre. Est-ce que c'est normal? Bon, c'est vrai qu'à part handicap, je pense que banque ça va, tu vois. Mais là, je suis là pour que je fasse une fenêtre. Je suis là pour que je fasse une s'il te plaît. Na chato rouge bo sala yini. To sala nini, nga tokuta ina masta, au moment on a reçu mbasa fo pa mvundi. Tobi no, to ke no mela mwa boki na seba nini. To kaka pou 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 pou. Dorbi tumba kuna na sembi langi ba nini. Bandi bo soki na ba isya, ba atake soki bato. Nga na ibi kebiso to anali kamuna bangote ya. Tango bitume bandi yo zala kiwapi. Bo solo lagi na masta na ngayi, ibongo pwani otuna kiyeti. Na rotune ndeni na zomo na nati. Wan ne talinga ta. Ogope sa cigarette. Yo zolo ba bunda gitu. Na peli sa onde. Donc yo ba ndolo ba bunda gitu. Autant a ba ba lo ba ke. Na bandeli susu. Yo zolo ba bunda gitu. Bad baolo bago bundagi. Tant on a fait ça que la fenêtre. Ozo kate sur la ligure d'akoufa. Zolo nous moutouzoka sur la mounouna ou que nous moussika. Mounouna na. Na soula on a pepsodan s'il vous plaît. Na ebite po na yo me on dirou zo interroger na toilette. Yo na ki n'expliquez nga ofana na komini. Ne ti batu nyosa na komina ni fella. Obi ke ba obong sakin. Obi ke ba obong saki. Na lobi kite na lobi kin. So obeti tu omo na ke ba obong sabanjela. So zunde tinzela boulevard. Batia ba feu, ba bongisa, ba moutage, si la. Moune manzela Bruxelles. Boulevard est commandé, mwano, lina la chose à l'omingay. Beta ma solo no pa bana popi. Moune ba ki noana. C'est le moment yang ou ya okende, ou somme ba pale, ya ou esa ba kop. Ou ou tonga ba pala etage milay, soro lingana rope so kou de main. Nana ba sirkwe bele na rofungo la ou. Mi bo ti gande ma mbo sa la wana.
Non. Zela na ebisolo mo. Soko ikite mitalio. Nabige mwasi na mukanda te. Soko continue na récupérer na bana la na vato kende. Na préféré na dae. Merci. Babongi si boulevard, mais ceux qui ont poto balobi ba récupérer ba 207 na bango, mais ba otambola na chukudu. Wembi chukudu. Bondi ba bana poto te merci. Tu na eba question ana. Bon, na Saint-Denis, ni ne salamaki. Baby samote mananga bando kenda na tikala na mawa tobuta na yo bana faminanga na yo ye bana nana kochi na bilanga nanga bukelinga mufude manga nanga na koma bilango langwa vinanga mubimba na masanga ezana ngovi ye bye bye okay ko sala e mabete lokolo salanga chéri na lele paya nani absoste kim sanga pogi mote ma pasi po koma e paya mopani jia baninga base kanga Bachaluba to nganga Sango na repanza na lokola Na wenge vantia gratana Na pesi yo melesi atandele ko panzanga Na ninga kiyo makasi melelo na sutananga